Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko Yanzambe, naloba to naloba te, nakoloba. Aïe, naboyi na ngai bakatia ya funa lukunga chango mwamba basangana babeta nga fimbu kia nakufa na elamba mafwidi ebongo bino boseka nga bandeko pamba te Cercueil na ngai ezalaka mokuse ya molai te mpo naza na taille ya bana 2 ans. Mpo na nini yoka champion lokola aza molai? Na mokuse makasi kaka nde bomona ngai na TV boye. Bokasi naza molai eh? Na molai te. Pe monene te. Oui, na bandi émission na nga koloba ke soki bomoni ngai nalati elamba boye seke nabimaki libanda koluka bakatie libanda mikolo oyo tozokota na terrain tozobima chaque jour 6h 18h 6h 16h 6h 18h 6h 16h Arc-en-ciel TV chaque jour tozolekisa bino baémission ya en vrac. Ah, tobandi koloba ke nabwaki vie nanga Prosper Bakine mwana Dallas tongo vie Eric Tola Mokonzi Edi Engende papa social ayi nabwaki yo aya Fredi Ngoma le coutumier eh, papa na kinge kwime bongo eh, président Lofudu MKDJ champion d'Afrique bongo naloba nani lisusu nabwaki vraiment bongo Niket Kapende oyo yango oyo nabwaki eh, pasteur Bron Bomalika berger Etienne Bokopolo boza tellement ebele mingi na bandi émission na kobwaka mabanga mosusu na nsima na ye wapi liwanza yo munoko oluka bomonaki liwanza atangaki bakati oyo bapesaka mbongo mpo baganye Yo quartier ozalaka ko nga fetiche nga so babeti babeti après ofuti 500 $ po ba gagner yo liwanda tanga ba kombo na bino etali nga te mais à part wana nayebi ke bolandaki bien na tokende kosala kende kotika kozwa ndenge nini eh, club moko epesaki lettre ya défi na maître tomato. Maître Tomate atikaka te malheureusement nayebi ke na ba chaîne mosusu bolandaki bomonaki mpe Maître Tomate mpe akendaki kozongisa ngai nayaki te mpo babengaki ngai mais compte te esalamaki nakomaki te basinyaki ba protocole d'accord na bango nayebi te tokomona tokoyeba lelo ba vérité nyonso balobaki nini mais Maître Tomate alalaka te alalaka nzala bitumba te ya baka ye aza discipline adisciplinaka abengi champion lokale yakawa Yaka naya ko repondre bato wana moko moko nakendaki ti na Bandal babi 4 club show Bandal bango balala nza bitumba te 4 club king show Bandal zala na kati donc moindre vite zala na kati donc baye kozongisa bazongisi denzu na kati sikoyo bayenga babeta ye biloko na ye eh, nayebi te ngai te wana liwanza nde alobaki wana pronostic ya DSP Liwanza. Et DSP te, Liwanza le fils. Eh, mbote eh, maître de King. Eh, mbote Nabi de King. Tomato. Tema na yebeka kaka mutu na wali pasa na te. Ah. Nayebi te soki Bwanga. Huguette Bwanga femme veillée côté hein wana jolie femme nayebi te makambo na bino mais ngai naza makambo ya catch catch nayebi ke ceinture oyo hmm. Ah, then Huguette Bwanga kwenda vutuka mikili ah donc ah éveillé na système ya kotimba ah natimbelaki Bon, wana Huguette Bwanga nga champion locale nayoki kaka libanga esenga diki diki mais non nameli soyi te. Donc eh, maître Tomato tomoni yo na ceinture na maboko na papier na maboko mais bandi na likambo ya ceinture bike ceinture oyo kala te bawati yango na mesa na championnat nanu tout d'abord ah, nana na pronostic te o nga aza na ngai journaliste na pronostic liwanza abi abi ye aza le seul adversaire na yo par équipe o ou bien individuel abi aza na nyonso wana Atanga mwa ba adversaire mais alobi ke parmi bato oyo ye azo raisonner ke non abeta na annee oyo ndenge nini ezobanda awa ye alingi asigne yo abi abi te abeta yo abi alingi asigne yo. Ah Donc, bon, nga na TV andimaki. Andimaki me. Ayebi ntango ayebi basigne ngai moto basigne ya toujours prêt. Quand on parle de tomate au patron voyou, donc c'est la sauce. Ah, balobi ke okendaki na bakomba bato kuna na alliance, oki obamba motu bouteille kuna, ata yo moko, ezalaka bongo vraiment? Wana balobi, mais so ozali sur le terrain, yango oyoka balobi wana te. Parce que nakendaki kotala nde komba. Nayokaki 1m20 adefaki nga, donc mpe bazobunda yango tanke ebona tete. 1m20 esu nani? Tika yo nde kote kopia bato bakombo, osakana te. Natala nanu club yango babunda na kati, club banda Kincho otiaka moto na tous les clubs ya Congo, tous les clubs ya Congo. Kati yoka te, kati club Kincho, Kinshasa moto totiaka moto place tokweyaka. Donc toza visite bango, mais navandi nazotala, natala 1m20 ye nde akisa. 1m20 su nde nani? Nzambe, Denzu. Ah, ah. Wana injure oqualifie nde. Ah. Animal. Ouais. Ouais. Alors, abatami ameki kolivre. 1m20. 1m20, papa bato, père de famille oyo bana nde bakoyolela papa na minute. Okelomona oyebi na film ya bachinois, na se pomba moko akoyi na club, maître asala nini? Azongana na nsima, azotinda bato bo yo bunda ne, yo bunda ne, yo bunda ne, abimi bolole, batindi ye basacrifie. Ye papa azotinda ntango tosiseli kobetela ye club mobimba, oretrouve kaka na ye moko. Sikoyo nayebi te, maître Tomato, okendaki, bosignaki, bakotiaki yo défi, orépondaki yango, na nsima na yango boke bosigne ba protocole d'accord. Twana besoin toyeba nanu nini elobamaki kuna na protocole d'accord. Bon, na protocole d'accord, po 1m20 alobi ke naobete sans instrument. Ah, ata bouteille te, ata bouteille te. Naobete sans instrument, po soki nabetela bainstrument osimba bien te, mais naobete sans instrument, nayeba te ezanga te, oyebi. Ata sans instrument, mais moi moi bon, soki apoli déjà, opoli si. Mais obike bino club na bino bozala mo mpe bomati, boganye mpe te, bopoli mpe te, bobeti kaka. Omoni neti 1m20 wana ya Denzu, apesanga na mawa. Oleki défi ne Liwanza, ye aza odéfi champion Thomas. Olaki odéfi nani? Adéfi Liwanza, oza osinyenga adéfi na ye, bango mibale bakosana kuna. De otieli lokola abeka nano estei, abeka ata nano estei. Ye aza odéfi, moni ceinture ozala kilo te, kilo te, mais esenga force, esenga force na mayele. Ayi. Esenga force na mayele mpo ozwa ceinture. Ye lokola adéfier, ah, tant pis, hein. Bonne chance, courage. Bonne chance, courage. Nayebi te, maître Denzu, nayebi te, ngai nayoki ya bapie kombo maître 20, mais maître Denzu, nayebi te, bete biso na lisolo ya lettre oyo osimi na liboko wana. Lettre na bango yango, bakoti lettre ya défi, bakoti lettre ya défi na bango. Yo mpo répondaki? Pas de combat de la vie. Donc na baréponse na bango oyo bango bakotisi, yo lokola olingaka nyonga bitumba te, orépondre bango. Ah. Après ye lokola nyama wana akotiseli ngai lettre de azwi athlète na ye, ye mpe lokola akimanga. Yo mpe ozongiseli ye lisusu de. Obai abangaka nga déjà, yango moni nazwi mpe isabete asa charge. De bosali sik sak. Ah. Nakoyede nanu 1m20 wana, po toyede 1m20 wana, isabete. Ah, boyebi ke bino. Club na bino na ya bango bokeba boko mobunda ba bagarre de rue ekoma na balabala boye bokutani bito parce que club na bino na ya bango boza ba voisin mais on dit boyokanaka bien te. Ah. Boza na nini moko boya nini moko atante moko te bo atante kokabwana te. De koto ekomi de koto ekomi de ah seke yo yo oza molimo ya kokabola tante ya ya nini ya funa. Mpona omoni ta bino bango bakoti ole ozela bango basilisa yo mpe ma moko rapidité okoti ah ata yo moko eza lokola moto afundi yo na susiate yoki ofundi yo na auditorat ah. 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 Ata lobi tokobunda na biso eza likambo moko te ke no lala nango bazolobata mokanda ye torépondre. Sikoyo tobetana lisolo ya date. Ah, sikoyo bosisi baprotocole d'accord, bofixe date nini? Komba tosala na bana Bandal, Bumbu, Selembao, Ngaba, Kini Mobimba. Komba totongo le 21 juillet 2024 na commune ya Bumbu na salle libérale sur avenue Landu numéro 140. Nde ebanda 14h ti 17h. Salle libérale. Na salle libérale na avenue Landu numéro 140. Na direction Sayo. Mais kuna nde balanda bino bambangu na mabanga ntango bobetaka bato epuis bato vertige balandi bino bambangu bondimi suka kuna. Zone neutre. Mais kuna ba pembeni ya opusana po asayo deja mo pembeni. Donc c'est bana bandal pe boya mo ebele. Donc nga mo bana bino boya mo ebele po tout wana balandaki biso mbangu kuna. Quand tobeti tobeti pe bango vertige balandi biso mbangu. Na sayo. Ok. Kanga kache wana eh, kanga ye sa emetre 120 azokima. Emetre 20. Ye ta mosusu ntango amona molangi ya liboso ya mibale asote mbangu. Ah, nayebi te naloba nini maître, soki tobeta no lisolo ya après combat ya défi le 20 le 21 hmm? Championnat na bino ebanda quand peut-être? Le 28. Dese ceinture eza ba problème kote oyo bazokotela ba défi kote oyo championnat mpe bato nyonso baolela yango nzala na liwanza na liwanza. Mpo na minute oyo na okote na migol bate mpo banini ekabwani nano na minute oyo ye akoluka no ceinture ya Moamba funa nde ba problème olandaki oh olandaki Tizo Mangenda te oh Tizo Mangenda oyo alobi apesaki bino mwa temps ba championnat eleki ebele azali na ba voyage abundaki te oh kasi abi Mangenda oyoki Mangenda oyoki eh. Shege pa bi evo apesa honneur ya Mandita Jackie Chan azwa ceinture mbala oyo atambola na lipeka mpona koma Mandita pe kende liboso. Mais est-ce que ceinture yango eza esika ya tomato? Est-ce que akozwa yango ndenge azokana? Giga pe kuna alobi ye cette fois-ci lokola de Kinshasa elekaki azobanda na attente. Arécupéré ya tante eye, après aki olanda sikoyo ya de Kinshasa. Eh. Eh. Na Giga, ancien champion de Kinshasa. Ah. Yango yango wana na remarke. Ah, napesi Kizo Mangenda raison, azali na Kinshasa ntango ozwaki ceinture. Ndenge Kizo alobaki, alobi ngai nazali na Kinshasa te, yango azwaki ceinture, ngai oyo na ye. Ah. Ah. Mais eloko moko elekelaki ngai, maître, mpo nakende kochite, parce que nayaki mingi likambo ya bapapier oyo, mais naza na bato mwa mingi bazotuna nga question: na club na bino bozalaka combien? Na club na biso, bana club ya 10 personnes. Mais tomonaka bango te, tomonaka yo na The King. Soki na chaque orchestre nyonso, bamusicien bakala koyemba, au moins bana biso baleader ena na baorchestre, luku yanga orchestre moko balotanga nkombo ya bango nyonso. Omona toujours kamona. Je crois boyoki. Bakimbumbu na bo bayebani te, babi o club na bino. Ntango omonaka ngai esadeki bino to mibale oyo tomonaka na le deux wana, ndenge omoni biso totelemi wana, tout le monde qui ne fait pas souvent yango. Omoni ye moko kala, Gisele Mapikala. Akende wapi ko? Nayoka ye kala, Zizo Matuta, Zizo Matutala, mwana Ngola ntongo. Bazali awa na mama Bobokoli, mama Leoloki Ezele Samambi, ye mama Mobokoli. Ah. Maître, tokomi na suka ya émission na biso. Mwa quelque mbote esala bien makasi. Mbote ezali epai ya Maison 8. Maison 8 ya maison oyo elataka maître Tomoto, elataka basi tu ya Bandal, Tambo, Kasavu, Bulingwa. Na Maison 8 ya bino oyo ye place maître Tomato azali, omona yango. Mpe mbote ezali epai ya DG na ngai Jérôme, epai ya petit na ngai Efraime Tikidi, epai ya petit na ngai Chance Tikidi, epai ya Faudane, epai ya mama Lorette Bakiwa, epai ya famille Tswete mobimba, famille Tikidi, epai Nzuzi Ntemo na France, epai ya Maître Tikidi na Turquie, epai ya Roda Boston na kati ya France, epai ya Bazebele, epai ya Tete Mwanza, epai ya Lionel Musampa, epai ya Wini Mbale. Ba bambote ebele na baoyo nayebi na mosusu napesi. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nayebi te, boki lelo aza vraiment trop douce, aza na kanda te, po ayebi ke awaki kobeta Denzu lokwa moyebi bampule. Donc nayebi te, maître Denzu, ngai te wana ndenge baconfirme ngai nde nalobi kaka na kaka journaliste. Komba wana po ye nyama wana dansenga na Isa de Kini. Isa de Kini wana koekela na abanga na aide 1 m 20. Omona Isa de Kini mpe aza koaider na moko na bango. Nakozanga te, nakozanga te le 20, le 21 nakozala wana mpona manager na biso Madid Mapudengo wana, moto na biso azolandela mwa ba azo appuyer biso na moke na apôtre na biso Diema, apôtre Diema Balandila. Baprière kaka makasi. Susu mabondeli. Ah. Maître nde kokendaka wana. Mwa batiantianeti na bango ezalaka ezwa bino te. Ah. Bango biso batelemi mata na niveau ya Edose ai, nayebi te, nakomi na suka, naobwaka mabanga mwa ka naobwaka lelo sept mabanga na sukisi. Bana Bandal, premier libanga yango wana bwaki bana tu ya Bandal, hein? Babi maître na ezala mabele na bino, maître Tomato Espoir Bandal nayi koyamba ye. Bana Bandal, libanga liboso. Libanga mibale nabwaki yango na États-Unis, na Dallas. Na États-Unis, na Dallas, prêtre na États-Unis mobimba azalaka moko, maître Tomato. Prêtre na États-Unis mobimba ayaka moko, Prosper Bakini, prêtre aleki baprêtre tout na États-Unis. Voilà, vraiment. Prosper Bakili. Ba caméra kitoko oyo na filmaka ba biloko kitoko oyo Prosper Bakili nda otinda. Donc nga abengaki le seul partenaire ya nous voulons savoir. Après wana nakie na, na Belgique. Na Belgique nayebi Vieri Kitola. Nayebi Vieri Kitola. Nayebi te soki misusu baza mais nayebi Vieri Kitola na Belgique. Eh, na ntango nazongi na France na baza mibale Edi Engende papa social. Edi Engende papa social mpe natangi lisusu Monsieur Paul Bichi Ngobila Monsieur Paul. Naye kozonga wapi nake wapi naye ana Kin. Président Lofudu. Président Lofudu. Nayebi te soki nabosani na Afrique du Sud Mio. Mio. Na Afrique du Sud Mio. Eh, nazongi so na Kin natangi Niclès Kapende. Niclès Kapende nabi motema ya Dr Jean mama na Mercial Masuka. Eh. Naye natali boye nazongi gauche droite nabi Mimi Shungu mwana mwasi atonda na ba budget Mimi Shungu mwana mwasi atonda na ba budget ntango naoloba Mimi Shungu mwana mwasi atonda na budget nabosi te koba Claudine Omoi Claudine Omoi Jonge Anne mpo na na clôturer na bi Eh, je m'appelle maboko ya nzambe makambo yango ebembi te titi liongi mokonzi na ngai titi liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka shakira keba oza mwana ngai na bimisi soki oti motu makasi nakokase yo ndenge nazokase baninga nayebi ata makambo ya ceinture oyo corneille chako efa azala président mpo aza président akufi te aza mpe na kati ya fédération bango nde bapesaki nga ceinture oyo etake champion du congo sikoyo ya mobali aza wapi c'est moi la reine chacun nde naokolonize kati na minute oyo ata boboyi ngai boyebi ke bokokoka te bokolinga kutu batyanga na bino te mpo na kobeta bino mabe o nga siboliti o edingwe moto na ngenge o batie nga na lipasa o nani toza bandeko ti shaki amutetela nga na mutetela ti mais abi malgré si boliti ya noko na nga na kobeta ye ome eza te towelelaka kaka mokonzi mpo biso na mboka na biso dokoi mibale bakendaka bokila te kaka moko siko moko wana kasi lokamba si boliti ah! La reine Shakira eyindaki ya koyinda oboya nous voulons savoir avec un champion local yo nani dit je m'appelle Maboko ya Nzambe chaque jeudi vendredi samedi dimanche et lundi dit ah lobela bango nabeti bana mike ya bato ebele ba innocent ya bato ah. bozwa katie na babimisi lobi boye kotia ye na champion eh, na la reine shakira champion du congo botie ye abunda na mwaka katie moko abimaki lobi lobi abozomona teke bozwa koexpose bana bato mokolo oboma motu na ring ezali e awa nazoloba nayebi ke eh, gouverneur ya mboka na biso azotala eh, bolanda émission eh. bano botyanga na bango moko ya kufa botyanga na bato bato oyo bato wana mike mike deya nabeti bango bolukela ngai neti bato lokola ba shagi akutu yo okozonga na cuisine mpo olambelaka bien olambelaka nani misa bendos donc olambelaka ye yo oyo na osala yo nasi na nabunda na mwasi te me mokolo wana baloba histoire akati ekotikalake siboliti nasi akanaki mwasi wana obe ndenge nini champion du congo c'est edingo vice champion du congo ezali samson na kananga nyonso batikali bayebi eloko moko te oyo aza champion du congo c'est la reine shakira kataleya ezali ceinture na nga nasomba yango te nasenga yango te nafutela yango mbongo te ezali ceinture batiaka na mesa depose la reine shakira nde abimaki donc naza na posa ya bato oyo baza na mbongo na mboka na biso batiela nga komba na edingwe moto na ngenge ya edi oyo biso nyonso tobengaka icone de la catch naza koansire bino na fierité nyonso okenda kobeta edingwe salite shakira keba oza mwana ngai na bimisi ah, yo général yo naozongisa ozo banda lelo nayoka lisusu na nkombo ya général te so nayoki naoluka otina palais soki nalobi o oh, nalobaka yo olingi osimba lisusu moto nakozikisa yo kokota na nzela na ngai te mpo na ezoyinda tomatisi baeskalie ti edingwe ayebaka ke atya ceinture yango age te oza kope ceinture fo kotya yango age nayebi te soki adaye na yango bie po asala na yango nini na minute oyo ceinture oyo nga nayebi eh, ye edingwe wana nga nayebi na ngango te mpo edingwe na kobeto mabe nga nde nakosaki lokola ngai edingwe na icone ya catch soki bango badecevoir nga nga mpe nabomi catch mpo fungola ya catch secret ya catch tu eza na ngai yesu nani yesu nani loba te.